Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Oui, bonjour, bonsoir, Bandeko Balandi, ya Fantastic Info. Na banzi botondi sami ebele na liboso ya betando ike na bino. Bozali kolanda biso wana Fantastic Info. Awa epai wa tozwami na Congo Central. Epai wapi toye ko tuna bandeko na biso motuna o batravaka awa na kati ya Zamba oyo toye kopozi bon ba question toye banini basalaka na kati ya zamba et puis misala a ezoleka ndenge nini na kati ya zamba oyo yango toye tutu na bango mtuna tozana na ndeko na biso awa mbote papa papa tokoki koyeba awa toza wapi et puis kombo na onani oui awa toza na Congo Central précisément toi na ferme ya Kimbiavanga ferme ya Kimbiavanga kombo na onani balandi ya Fantastic Info balanda yo kombo Comment on a Monsieur Moulala, Kalunga. Monsieur Moulala. Kalunga, papa Lek. Kalunga, papa Lek. Papa Lek, tout le monde a fermé Oyo. Et puis, ah, on a fermé Oyo. Msalani Bosala Kawa. Oui, Monsieur José, on a fermé à Kinavanga. Monsieur Atozena Osala, Monsieur Abimazipa. Monsieur Abilanga. Colonna Banzete. À sa village Banzete. Tout beaucoup la peine à Banyama. Ngoulou, Ngombe. Meme, Taba, Zali. Wana misaya tuze na usala na kata fembo na mafuta pia mbila. Ok, wazubu kwa banyama. Siku banyama sort ni oyu kuti au dekufi na kati ya fema kimbia vangu. Na kati ya fema kimbia vangu banyama na yoko kuta na kati ngombe zali, taba zali, meme zali, wane zali preske tuwa nyama ona yoko kuta na kati ya fema mama na biso. Ok, misi mulala. Siku yu depu yu sali kombia de mwa? Banda na ye na kurisi na mwate. Asali deja ba une semaine en dame tozo ken deja c'est bon siko une semaine en dame est-ce que osali misala pe monani to nano bandi ko sam salate te bana na yena une semaine na ye deja misale bani deja o misala deja bandi c'est que soki tozu imagine ngo to komona yango bo se pe nango makasi makasi lisu misala ngo osali misala nini ya bilanga to ya banzete ou to ya nini bo ko yana ye to kotina na zamba na monina ba place za de fete makasi na mwena nesi kutitu bana kuta mazipa. Banda na ye, tu bandi ufundisa na mazipa. Mamo ezaki ya ubeba nyosu, tu bandi deja kwa ranjango, tu uzu nisangwa mfomu. Puke, tu chaba mbisi, tu banda ubukoli. Ok, misi mlala, merci beaucoup na yango. Siko yu, tu lingi, tu yeba. Siko nande kwa ubu zaiko saa na ye awa, misa zaiko leka bien tu nengini. Te, nande kwa mbalo na yego kuta pia na plasa musala, misale kumo leka gitoko. Misale zuli hapa na ndenge ya kimya mama pia hotela ba image nango au sepa na biso pe makasi na misale okay. Otoje na misala ka deja ndiko a expliquer au pe atali sio ba limite ko ezana ferme a parce que biso tu tala tu simba ka o ezana kat na ferme o o simba ya mutu te est ce que ba limite nango yebi deja ba limite deja ndo mbala la singa deja banda bisike banditi suka nango a kotinga ito tambon na zamba to tambon pe na mpanza ya biso beti ndeto koteli la singa ba limite ya kroki ya mama. Ok, mais sinon, on a sepeli vraiment, mais c'est nous là, on a aussi quoi, tout l'ingi, tout l'oba. Bah, il est nini, oh, yo, au trouvé, ah, oh, qu'on coupe sa maman, la minute, oh, puis maman a se retrouvé, n'a en gros, n'a pas idée, n'a yo, nini, qu'on coupe sa. N'a bien, bah, idée, n'a yen, en gros, tout le moment, à la décité, n'a on yo, sa monine, c'est moi, retard, bah, misala, n'engezo, produite, et ça, coupe sa maille, vous allez, kinda, oh, à chenda, maille, à baïsindambo, après, vous allez, locomo, boy. Na ot na kuti na bandi ope tozo sala batu bazana usepela na ngoma kasi na ebela baido pe na yena ngoli susu na kutiga pe basuvenini na kata fima mama na biso c'est bon na ye linde musala na ye pona sala na teme na ye linde musala. Ok, merci ndeko na ngana lo ba siko koto ya banyama bazali bien na cadre bazolia bilanga ya batu te puis ba formation ma bezo ya te te atem bande na ye vraiment atem formation mo ma beko ta banyama na tigozo ya te bazali na lo lenga banyama bazolia bazolia no horaire penza ya bien soki ba liye to zongi si bango na kata lo pango doto bi misa bango na batambo ezake mo ibage danger biloko ba tu ezate tinde pe na ye na tigo yo apena na ta rapport mo ma bete concerna banyama siko banyama zo lia na bango na lolenga mo ya bien. Ok, koto ya misala ndeti biloko ya misala ba makambo ya ba misala ba defet nini oyo moni ezate et puis nini ezangi po misala etambola malamu. Merci vraiment na ndengo lobi na ba defet wanga na moni banda na ye premierement na moni babilanga kokata ezana ngona ni makasi baza mirite po banyama bazal sur le terrain bisi ba boko la nyama na ndenge na yebeli soki bozana ba babibwele seke kobandaka kudanje ka babilo ya mibale na moni pe musala ya mbila
mbila peze na kati azamba yebele mbila oweza kete togo bana pe kosala mama ko anko apesa biso pe renfort eza kete ba biloko to zangisi opto akotsindi la biso pe poke to bana kosala ba misala ba mbila wana na mon lisusu misala mazipa mazipa singa ba kongwa bien ba mbeli a bien ba bowete zali pour l'état to zosala misala na nyonso mama pe abomona kete na na batu na nga musala mais okuti macheti complet za non normal to ni te na yo kokuta ba machete za complete na yo kokuta pa ba machete soki ba 3 te ba 4 machete za nango ba kongo pe to sel la pe musale to ba na deje za nango mais londe zo boma biso nde bo wat nde za te po izana ba mazi pa musu zo se ngete fallait présence a bo wat yango ana to zena po sa ke mama asunga biso na mwa ba biloko to za ici pour que femme na pe zo valeur. Ok, monsieur Moulala, tout singe, merci, Nengo, vraiment. Liloba est sous coco, coloba, na maman, et zanini. Liloba, soit na repèse, na maman, na biso, maman, zela, azela, na biso, kaka. Toi, ban, moussala, nae, la pour biso, tout ça, pour yé, yé, pas, la pour biso. Na onyo, se sengil, moussala, place, zé, de fait, togo sala. Menande, togo sala, elo, na loco, ezela, na, valer, na, on, andeng, na, yé, belli. Yangwana, na bilo, na, miosto, lina, moussale, sa, manane, moana, na, misu, après, wanande, mama go mwana yete na juba ta malamba o ba sala musala na kata fer na toli ana musale mwana na misu après mama pe usoka sepe nango wana go baksa biso pe mayelo azana ngo. Merci beaucoup monsieur Mle. Merci monsieur le journaliste. OK, merci na bande kona biso ya fantastique et faux botondi sami e beli pona kolanda biso na banje te bozali boso ya baitando ike na bino botondi sami pona kolanda biso en direct na fantastique info kaka ndeto talisa kabino ete video ezali radio te bino moko boyo kinde kona biso nenge ya pesi ba detail na awa na kati ya ferme kimbi avant nenge misale sami nenge pe oye asali ana kati ya ferme j'espère bongo kiye pe tumoniye yango epui to ebiki te bo pesa biso confiance na fidelite bo pesa kabiso toujours ana toza ana pona kosepelisa bino ete na pesi mbote ebele puis na ba oyo bazali lokola journaliste Lucien na pesi sali et puis Vetita Zeferen na pesi bango mbote ba mbote ebele o bazali vraiment comme ba gérant puis ba chef na biso en akati ya ferme na pesi bango ba mbote ebele puis na saluer maman ba mbote ebele koto ya zoami. Merci beaucoup. Ah, si capé bah ya bah jeune bah ya capé m'susco ça la moi tourisme pour ya kosokola et puis pour ya moi kosa la moi bah tourne bango voilà ni kabilamba kosa la moi bah ah tout ça ah tout le monde est vraiment grande chita chita man je vraiment oh kenda man je le kenda pena qui boit à tina fleuve on va en Congo central vraiment tout le monde a du lingi. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.